mandavili na wakulu muka manza Na mnato kanisa kangwa miwa tungae Yerusalemi manzampa Na mnato kanisa kangwa miwa tungae Yerusalemi manzampa Munankumbase ye mwana ye mwanda velela Nzambia mpungu tulendo nsemi azulu yentoto
ngeye wena wakala unakuiza mpungu tulendo. Kavena yenzambi kusundi dinkutuko. Tufuka mene mumbanza kuyandongo. Mufulu eki kia vauka. Kitwa widingi mafovele ngediovo. Fulu kinatwa butukila. Mumu Yelusalemi. Kaki menanga matitiko. Tuwa sosa kyo. Muna umuntu. Katwa fisa kyo maswama. Zulu yentoto sibia vyoka. Kansi mambu maku kama lendi vyoka ko. Idiawu tutondele wao kina volumbu yigunu. Tuyangalale. Lunga nisansilu za onso nluwasila munkanda ndombe. Nzambi eto. Mfumete Yesu Kristo. Mpeve ya nlongo. Bika vo. Diari dazaya kana kwa makanda yezindinga. Voka vena yenzambi ya nkakako. Tata simulo kimbangu kyangani kaka. Sermoni ya onso yivyoka vava. Vama kumoko tuturi diyo. Tuka mbatu kulu yembano sunu. Muna mkumbwa seye. Amen. Amen. Oye. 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 Espoir du monde. Église inversaire. Bientôt. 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 Il y a soin. Tango alobiete, centenaire papa Kulutu, elekaki,
mais si on a eu Zali, on a bimisi misé Angolélo. Donc, Oyo, Bafandi, Mingi, Nankamba. Tango, Bapapa Batiki Biso, Papa Mfumambanza, et Sikawana, Aloni Saka, Bafleur, Mokwa Mila, Izalaki Wana. Oyo, Bayebi, à partir de 1992, Bayebi, et Sikawana, ni les Alaki Wana, ni les côtés Laki Wana. Et ndenge wana pe papa Mfumambanza, c'est la Kitango, de Longo Laki Ango, cercle Wana, et Yoko Poussana, ça, c'est au Ben Asikoyo, rond-point. Donc, Pona, et si papa Kulutu, à Botamaki, na banza, bisonio solilo toyoki. Boyete? Boye! Donc, et si ka bachenda papa protocole, le, et si ka wana, papa Kulutu, papa ki solokile le, à Botamaka. La tango wana, soki nga batindi nga mabele yankamba kaka, et si ka wana, la bandaki gozwela. Pona, et si ka oya papa Mfumambanza, na zalaki nga imokote. Et on a bien dit que le choral est de Selemi, on a fait la peine. Awa, et Faki, na papa Mpanzu, on a fait témoin, Dengenini, papa Mpanzu, à la Kisaki, et si on a fait la peine. Na bana choral est de Selemi, on a fait confusion. Pour ma kambomi, balé à la Kiwana. Et là, il y a des mibale. Moko, j'étais à Manga. Ya mibale, j'étais à Safu. Mais, na ba confusion wana, bango va éviter. Mais, ngai moko, pour un combat, ça y est, ça y est, moi, na tango, kobota maka. Et si, ka, ba botelier. Kaka, et si, ka, na ba kokunda motolo na ye. Timbangis, vous voyez. Mwana esika akogota maka. Kaka esika wana wakundaka mutolo na ye? Kaka pembeni. Abotami awa bakundi mutolo na ye? Pembeni. Donc esika wana izalinde njeta manga na njeta ya safu. Yangona kubenga bana koral Yelusalemi bango moko baya koloba. Sebaba Mpanzu opusa pembeni bino moko baya koloba. Je suis venu à la maison. Basenga kana ba papa ete bako kotonga ndako oyo fo bakombelaka baye kotonga na ndako oyo ya kavu kuna na se to kavu ya suka ese ku na kwa nivo be de nivo tango basilisi papa Mfumambanza asi bango te bino boko kota kuna te botika ndako wana kwa na papa ya mususu bino boza na kaka nisika wana bafandi baye kumona ke ase pasi baye ko senga lisusu epai papa Mfumambanza papa pasi eleki mingi pona bana sirtu na tango elanga bana malili makasi pasi esiko kotokokola efektio isika mususu ipoto tonga ndako ya malamu pwete bamama na bana balalaka papa Mfumambanza aliboni kambote na kona sabino isika alakisi bango esika oyo batongi kabine awa esika ezali evangelizasyon. Tango batongi ndako wana basilisi, bake koyebisa papa ete ndako esili, fongola yango oyo pe tokotisa biso. Papa ayebisi bango ete bokokota te, pamba te, ngonga na bino nanu ekoki te, nakotya makambo mosusu esika wana. Soki nasengi bino bokondima, bango balobike papa ye soki olobi tokondima kaka. Ayebi alobi ete nakotya kabine na nga wana, nde papa Mfumambanza atiaki kabine. Me ayebisi bango eke bino bozala kaka na esika wana. Bafandi awa. Na bandako na bango matiti. Ndenge boza komoni lango awa. Donc, presentation ya esika oyo bandako boza komona. Ya ngoto bandako yepe bango tango nyoso yote bandako.
ya matito wa bengi wa nianga botika ya ngoteza na kakapo papampu mambanda yitaka bangobimu kolo mususu bakotuna bino kolo yesu abotamaka wapi eske abotamaka na vila ya munene na ndaku ya etaj bangobuko bazongisivu kolo yesu abotamaka na matiti kadiambu minatawa wana bangoba soso lagate ba continuer à confondre ici ka on anda ko Nikoleleki sikuyo papa ko malongo papa na ngenda ko timaye ko lobete batatu alobeli yango ya solo je te kim da laksa ka teyat sango laksi teyat ko lobete papa ko malongo papa na ngenda ko tima abota maka na mai na plein théâtre scène papa mfumalonga je micro à l'obété bon déformer histoire té ya sono na botamaka na nzela ya mai kasi na mai té pe esika mwana biso de botamaka sirtonga de ngenda esika wana matiti ekobimaka té ana kati na nkamu ayeko bakisete esali boyote vivyo nang awa lobiote esika wana to botamaka ke matite bimaka te boluka na nkamba mobisa esika nini matite bimaka te okomisa ngo esika ya beko kete kosambi na kawana kokanisete papa fumalongo papa kuluta botamaka ke awa soki bosani ndenge wana bozana zero soki tolakisi bino te donc lelo yende mokolo oyo ye mengi papa simakimba njangani ayeko fongolela biso nzela ete kolakisa esika nini bisika nini bango babotamaki papa makola ya korali yelusalemi ntango papa mfumalongo alobi likambo wana papa makola na ndenge bazali kofanda na bapapa ye na motu na ye bana korali yosu ya yelusalemi baye kokanzete ya solo papa mfumambanza papa dalungana kyangani ye nde kolo tango oneri sili kapungu mambanza zako kita na ndaku na iba esika bana iko fanda bana kora yesu mba zako yemba bala moko papa makola lovye mfumu yesu oye papa mfumu mambanza atalie abeni bengie asimbie na matoyo yo nalo mtalobi na yo ndengwana eza ndengwana kasi tango nalo ekokite bomba likambo wana tina mama kona kobimisa likambo wana soki bino bana korali selumi yelusalemi bososolaka nde esi boyiba makambo na ngai ngai kolo yesu mpona nini nagangelaki bino bokataki banzete mibale mpona nini nagangelaki bino me esika wana mpe korali yelusalemi basosolaka mpenza te kaka lelolo ndenge papa simukimba onkyangani aye kosenga likambo yango nde baza koyeba ete solo esika bango bakofandaka nzoka nde kolo yesu bakotamaka awa bango sikoyo nde bakolakisa biso ndenge nini ezalelaki banzete mibale nyonso wana histoire ndenge nini ezalelaki nzete manga na nzete ya safu yakonda kobenga bamama korali yelusalemi keti kobenena Thank you.
Colline Sevray. Nako senga lisusu koral moko yembe la biso. Ezalina ntina. Tango baba mfumambanza lovela kiyango. Koral wane ikufaki. Metango na moni santene. Nali kambo tuyura motama na ye. En tuanzenze. Ngyandu kulanki? Ya kongi. Ya kongi. Fundi. Ibunga. Ezalinde na faki. To fa nizisi na isu toko bera. Miziki na mkoko. Kizeka tiko kumine. Kana ya bambu oe tozo kumbona. Babimisaki. Paes rimana bango. Tujur na mbotama ya papa mkumambana. Ya solo kocholo maizalaki na bana wana. Kasi papa mkumambana lubaki. Ebe ni kolendo nga angu kwe. Abe ntuanze nze uvo. Ganti kula mfundi. Donc, na kikongo, soki papa to mama azwi ni kelele, batumbi yango malamu tango akopesa na mwana, tabande laka na mutu, soko lungozi mutu, tuchena munoko che, nikuti ai, kukula anda sabo, makonki, lumba kana kama lumba kana. Yo yango tutelaki bango rappel eke muziki wana ifo ezonga e bandeli don fumambanda lubakete ngiantukulu yoyo koyeba ndenge nini bana ona bazwaki mayele ya kosala ba instrument ndenge wana ikuti ebi misa bason son twanzenze yango nasenga ke bango kasinganako kwa ndabenela yango tango ezali kokende za pesi nzela. Korale Selemi. Tala batala, kota bakota. Papa Mbanza, alikata bangwete babatela malamu, bandete oyo. Bakati yango deja. Tango bakati yango Mbanza, yango na bengaki papa Mpanzu. Ye ni azalaki temwe. Ndenge aki ko gangi la bango. Na tango ba tungi ndako yi. Tua tango ba kataki ba njete oyi. Tata ba tango ngida nfe mwoma ambone. Pise kiti mlumbu kina kiti mwuzaba wene. Deo tango na vali kutuzali ko yana papa. Deo tali ya kiti zo kota malembe malembe. Plasi ya kole kile zali tenga zi. Papa mfu mwambanza zana rezon. Po tango aloba kiete. Bieno. Zinzo sota kuna tungi udi bibiro. Bibiro dongo zo kutonga babiro. Beno kanu sisi kanu nkuka. Mwome na koko maluze imo. Donc, bozali kotonga banda kwa biro, boza kulandisa kwa kulandisa. Kotika ta nzela mukete pona kwa lekela. Eske makambuza na kati kuna boyebi yango, na tango soki kokilitango. Unu katika? Kati yango. Tala andini tokoti difisi dama. Soki wa nzela wane zala kine, takala. Yango, na pesi nzela na korali Yerusalemu. Angulekea kwe kungu wenda saluwa. Kumba tata mwana pe tata mulimo santu. Ya solo batata pe ba mama tulandi message ya papa Mbenza. Merci ba papa ya liboso bulimu sana na masumu. Pambate, mokilito ya geza mokile masumu. Merci nandenge bupesi biso parole. Makamboyo, tubela kango tina te. Tango ba papa, papa mfambanza bazoko mimabiso, tukasaka kiko saka na kaka, na papa nzo kande, liboso tazoko kene toko tunama. Ngayi nazaka nilikia eteke na koko vana na mboka oyo. Pambate, tangu na ikulu musala na mbanzangu musala kutir, toyena 5 mois. Tangu toyena 5 mois, tuvai na ba papa pendant 5 mois. Après 5 mois, ba ningani yoso ba zongaka, ba papa yangia na pa zongaka. Tangu to tikali na papa mfu mbanza. Ngayi na kenako senga nzela, pona bima. Sima nango, papa yibisinga, o ikulu musala ni, nga papa na ikulu kutir. Alubi na nga, ngai pe na ikola ki kutire na ibiko musala kotonga na ibiko tonga ba pantalon ba veste na ikola ngona mbanza ngungu
papa m'a mis en colo yes en abisso à Yokola Kouti, sur la bossanité entre 1930 ou 31 comme ça. Mais maman m'a mis en boyaka. Abi, qui a gagné, il faut bien ma zoba. Au coco yégola te, au coco tangate. Alors, kene non andaku, ngai na ko pesa yo, musala oyo ko sala. Na kene kana andaku, na vai nanga, na osanga andaku. Quelques jours après, atininga surveillant. Ayeko la nanga, papa zo benga yo, na ye. Abi kene ko sala na maison de kuzi na ngai. Papa kuna bafuta kate, na nokota kuna. Nga na lobi, kende ko sala. Soki ozala musala no musoso ko sala, kende na yo. Mais ngai kanga na lobi kota na musala na ngai na ka kota na maison de couture ya pamfa mbanza oyiza na kata nkamba nda kupona ko laksa ite na mukili atangite me ayikola ka couture après na 90 ou 91 na bosani ane pendant la journée c'était vers 14h 15h po papa zaka na habitude pendant la journée mona zoko tambola na mbanza mais zoko tambola aye na atelier azuinga na ba servante banoza na bango to bimito ko tambola. Bokomi na bisika so bakabile likemba apesu yango zonga kende kotika likemba na mbanza yo lanangai metango zoko landa yo uno azalaki ne awa sa leki azalaki akaka ndingwa na tioko ko rejoindre bango alujou mususu aye na 14h akoti na atelier to pesi mbote nege na musala ngapa musala sava zoko ne malemba lem bien musala na ngai mimi kole koya kuzala munene kuzala company kanga motemo yoki ngeta baba tokende. Tango abimi, liboso ya libanda ya tele wana, tata moko, achaka bakoko ya koteka. Atuninga, bakoko ya yo, ngabite papa. Yana, na papa na yebite, tango wana, ba papa sudi, bazaka na biro oyo, papa panter bazali, esika transport ezali. Ba tata sudi bazaka biro na bango zaka kuna ya masoneri. Ngabifeza la papa moko ya mason, ya mutachango. Abi kundi makate, mutachaka biyoka koteka na porte ya telie. Pamba tena linga kate, bateba teka na mkama. To continue. To ye na bira afki. To yeko kuta ba mama misatu. Ba mama na ba oteka ba kuanga. Abando tuna bango. Yo mwasa nani? Nga mwasa pastor entel. Alubi kombo. Yo susu. Onga pa mwasa papa selo kingandi. O msusu wana papa selo kingandi. Aha. Bino na peki saka koteka na nkamba. Mebulanko yokate. Musala bokumi kosala nga awa. Na moyi mwini kwa teka bakwanga. Mina butu. Kaka oe basani bocheli bakwanga. Buchango batu. Bumo teka batu. Alibulu mwa. Abiengani bango. Tukontine kuyati tukoti. Na kuluwa rezaliawa isika biru ya tatanlongi. Tukomi kelike parawa. Tutala nzete korali nkamba kataka. Yasolo nengi papa mbeza utiko loba. Konfisi zali. Mbango mwa wapise spika sobie. Ngai na mwona ka oe kaka ya lubelaka. Atuni bango. Bukati nzete opo na nini. Bah on va zong c'était non papa to katia c'est parce que juste na fondation yango to katia ngo na ipsi bino bo lona nzete oyo bo lona yango bo zong sango nenge zalela ki bo katia nzete sanga bo senga autorisation ngana yebite bo katia nzete na ipsi bo lona ngo mbala moko bango batikele kozwa musala ya ko lona nzete biso to zongi onga na yebi to zongi na ye papa ti na ndako to komi na ndako alumi na biso lwenda kambote ingeta papa ya koti. Na yena tele na mituni oh, elaki sinini na comprendre te sima mikolo ndeye moko su papa bien sinzete wana obakena kana nkembo alba nzete ezami bale donto yebite nzete nini obanga kena na nkembo ti ba pesa ngu papa tangu kompa papa papa pesa ngu na papa Domingo babomba nzete na magazin na ye na magazin papa Domingo menzete wana kuna na magazin na ibite sogeza kaka tu ezali susute voilà histoire ndenga na yebili ezali kana tangwana nde yango wana na sisi bongo na komba tutamwa musanto amen bingi yedi sele mina koral na biso na ba mizisepe me to koma ki mukolo alendi papa fumalongo alobi ba mizise bozonga na kisasa ngana za kotambula na bana ya Yerusalem to kobongisa makamu ya ye na mutuka biso na makomo. La chorale nyoso elongi na tongo mais biso tolongwe na 10h. Na 10h wana biso na makolo ye na mutuka biso to komi liboso na premier poste. Biso to komi na 15h. Papa mwalongo akomi na 15h30. Tango akomi alobi bolimbisanga. Soki nga na wumi sibino awa bolvanda nga na wumeli na nzela ezali foti na ngai te.
Pwani kamboyo ekoza la kaka ya bino. Kwa bino nde korali ya liboso na mukili. Bino boyemba na mutakiangani, na mama muilu, na mama kwa kiadi, atangi bangonyo sana ba maika na Daniel. Likamboyo ekoza la kaka na maboko na bino, korali mususu te. Biso tozota la tolubi, papa kona niyo kusenga biso bolimbisi. Musala toyela kina mukili, yangoyo. Tuhuti na nzembo, banana siya premier poste, tina nda kuna hii. Tuyemi esili, abondeli, topanzani. Tuzako mituna. Papa anovibo yepo na nini. Tuzalaki na ndaku ya nipose mabele pene ya kuzini wana oto kome la kata utuhuti ngombe ginsuka. Papa anongoli biso wana, ayiku tika biso wawo. Tuyemba kitina te ya solo. Banjete ekata maka. Me korali te mutakata yango. Nzambena bisu. Batu bakata nzete wana batu ya babiro. Tata wanzungasa na tata sudi kwa batonga biro ya tata wanzungasa. Biso to deklare. Ame papa mfumambanza alwaki banjete woto simba. Tena munogo ya tata wanzungasa asia kenda na ye. O ye kianga ni nanye pa inanga. Tota laika kavungu. Kwa biso to salindaku ya brikete. Toko sala fondasyon. Nenye nini papa? Na bandaku ya nzete tosa la fondasyon, nde bangomo ko bambuta, batu wakata ki banzete wana. Nde mabeto sala ki lokola to sosola ki te, to kende ki mbangwe pa ya papa te to pesa ye raporo ki bazako kata banzete wana waki totala. Mabeto sala ki nde yango wana. Nzete bakata ki, papa ya ki, atomoka ki, bazongi sa ki yango bangomo ko bazwa ki batravayere na bango, bazongi sa ki banzete na mabele me ekoka ki te. Nzete mususu wana ezalaki awa, ezalaki misatu savuka, manga na safu. Oye ezalaki na pembeni wana, kwa wana ezalaki awa. Wana ezalaki na kote wana ya manga, ekufa. Sikoyo bana korali basali basali nzala ezu bango. Mbuta yala, aye, na nzala wana avandi na mabele tango avandi, aye kamiboye nzete ekwei. Papa yoki angwa ekotala asiliki. Eto bondeli papa me ekoka ki bisote suka suka atinda ki batu toke ndekotiki la ye nzete wana. Bana bamemaki nzete wana. Kune pa ya papa defile salamaki. Totambolaki bana baleli bolimisi esengamaki. Papa andimaki. Alubipo kendeko yeti la yango na kyoto na bino. Bisope toboyaki. Tolubite papa. Nzete toyebeliti na teto yeti la yango toboyi. Papa akamataka nzete apesi na Domingo, Lumingu, soki Lumi, Ramo. Ati abobisi yango na Ramo, toyebite, bino moko buyebi, esike ezali. Ndepo anakotala esika oyo, toyeko yeba yango na kanali ya Nzambe Molimo Santu. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Mukolo nzete yango oto zotala, ekota kimafumi. Ngai na mama Luisa toke pa papa. Ah, papa. Nzete wana ekoti bafumi, ebandi koningana to sala nini? Papa benga kikiange, azwi bidwa ya majuti, bapesi, toye tolongoni bafumi, totunye, to bwaka wapi? Papa nubibu bwaka na se, ya kote ya maya sima. To bwaka ki, to sopaki ba majuti, bafumi, bakufa ki. Nena mkolo ya lelo, mokilibo yeba, ke Yerusalemu ya vandia wapamba te, bilakana ye ya kala. Banda ye banda kwa korali ya liboso na mokili Yerusalemu. Kono Yesu ayembi na Yerusalemu. Mwasi na ye moko ayembi na Yerusalemu. Mwana na ye mama kwa kiadi Suzana ayembi na Yerusalemu. Ndenge nazolo babo azana biso aza témoin. Ba mayikana ata bakosa ko sala bimpanganza toyembi na bamona ngombe Yesu. Na mini so to kata nzete te me tata wanzunga sana tata sudi. Biso totongi birote. Kwa biso to sali bandaku ya bandi, to peta pe ba briki te. To sali to tongi pe bandaku ya nini te. Donke bandete. Oyo za na kati ya plasu wana na koloba te. Kwa ye mo kwa kotana. Eza ya kukatama. Oui, biso te. Tangu ba pose ndaku ya banzete pati twati nzete ba nini wana ya safu etuti ba bitapi nango etuti na twati oyo bati ya kimbuta ndombe mbuta ndombele akati bitapi wana
to sepela kate ekoma pe kune pa ya papa papa yemo kwa ya na kisi mezir o to koki ko kate la bitapi ya nzete wana ndenge na zolo babo mutampa kiadi ayepi papa lobi kwa bakati yango bozwa mezir oyo kwa etika la libre kwa nzete oyo feza la kati ya nda biso to yebeli ndenge wana biso to betsi babriki te to tonginda kuya batolo te banda kuna biso ya batolo kuna na sekuna awa bangomo ko bambuta mebere lati biso kwa na nini to kima kimbangu te pa ya papa ke papa nzeto tikila biso to tala bakwesi yango na kanisi to suki wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo sana liloba ya suka papa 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 simo kimbangu kiangai tozali bana tozali bana na misu na bino tozali bana nyoso oto sala ya mabe boyebi yango oyo biso to bosani bino boyebi yango yango wana papa boka na motema te na kanisi papa lobi tozalaki na yo tosololaki mingi ezosala biso pasi mpona nini mokili eyini yo wana malamu me orke tomiyina biso moko kwa yo ozali nzambe papa yo soki okomi kotengisa kingo na yo biso tokufi oza na mvwala na maboko na yo ekweyaka na mabele te kwa soki okwesi yango mokili ebebi biso toyebeli yango ndenge wana pamba te papa aliaki yenda kuntima ye nde mutayebisi biso ye mpe mutalakisa biso place ozwilaki mvwala place ozwilaki fungola ye nde mutalakisi biso soki kokutana na yo na nkolo yesu bino mibale kaka temoin azalaki te soki bato balobi ke nazunguli akela azalaki na bato boye lukuta bino mibale kaka o na tadi bato boye te lukuta bino mibale kaka yango wana papa limbisa biso limbisa biso papa toza na meme tina ya meme bino moko boyebi yango soki toye na fleur tozongisi alliance o tobangaki koya koyebisa yoke tofunda bambuta nde bakati nzete tosengi bolimbisi papa toza na bapizio tinda biso bipai nyonso ndenge bopesana kotinda biso tokokende na biso kasi papa longola biso mikumba wana tokata nzete te kwa totongi ndako ya babriki te bambuta bango moko tata wanzungasa na tata mulimo na mbuta sudi bango biso toyebi yango te babe tosalaki nde toyaki kosinyale bino te ke bambuta bakati nzete topekisi bango papa Papa, meme eza na sima na farine na soki ya fufu na kamwa mai tango kolia okitisa mai okitisa pilipili na kanisi papa nyonso oyo eza koleka ya mabe na korala ya Yerusalemu limbisa biso kwa yo omona kalikabuna miniti ya ndambo omoni bosana mabe na biso kanisela biso pesa biso bobangi ya tata nzambe pesa biso mayele kwa totambusa mosala na yo tozala seseseko na mitema na bino na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen batie yo esika okengela soki mbeba eye bakokangela nani okengeli okengeli mpenza baba yerusalemi mpo bacaki bino kokengela kasikoyo motu mosusu aye aye kobebisa bongo bino bozalaki wapi yango nde bapapa fuma batasengaki ke bino bokende kosenga bolimbisi nanga moza balwenena bozali koyebana 5 mwa papa fumwa ndongo badangenda
alobi na bino boyeti na ko pesa bino etoko bofanda wana atanzinzi ekoyate boyebie to yeta ba awo boku isa kinzinzi ngona kangela boyebwe ibuna baba ibuna nabo papa simogi mbongangani azamutu mususu kaza kutuna nga bosigo oyo yesiga to ye azotuna bango kwa nini kutunga kindako hapo papa kumambanza tango bango basengi bolimisi ayebisi bango ite nanjona bozongisa yango esika yango botimolaki yango ezonga ndenge ezalaki wana ekomaki ni kambo mosusu ekomaki na bango pasi sikoyo ayekoyebisa bango ete ezali nde na ntina yango nde nayebisa bino ntango nyonso te bokoki kolongwa te na bandako ya matiti ndenge totangaka na mokanda ya tata nzambe ye kolo yesu abotamaka na politiki mpe na ndako ya ndenge nini na ndako ya matiti ndako ya bibwele na bamboka ndako ya bibwele ezalaka na nsima ndako mpe mwa moke boye te boye se na ntango wana bango basosolaki te ala yango alobaki na bango ete jete wana bozongisa ale botonga mwa ndako ya bokoko ye alobaki ete botonga ndako ya bokoko yango nde mwa ndako yango ya moyo donc njete wana eza na kati kuna eza na kati kuna imbangizi moye oye soki ye papa simoki mbaonjangana ebisi sekrete mai mpo na nini aza kotungisa biso etotolaisi ye aza olobengi te ya yebi te oyo mokalakala nyonso wana bango bazalaka awa batunaka yango te kaka yende soki totatuni seka yebi likambo ayebi likambo yango Il y a des gens qui ont été en train de se faire. On couvre quand nous sommes pas qu'un temps ouillé. Voilà, la misère. Tant que baye, papa a tourné ici comme pour faire la bazar mingue. Ah, bango bazar na likambona papa. Tant que la bande pour la bango matite. Hier mon papa s'est mangé pendant la nuit et na yokili bango mawa. Quand que nous faire na mokasika. Kuna na mankonzo oo mingi tokobengaka kimiala kasi eza kimiala te mankonzo na mai wana ntango bake kuna bamwiniki benisabo bazobengaka kuto cité verte po basepelaki makasi po balalaka ntango nyonso ntakobatile mosiko papasimoki bakenda na bafuzili nkenda bake na cité verte kasi ayebisi bango malgré na pesi bino ndako ya kitoko ya kolala kasi ngonga oyo bino bosalaka parad soki bobosani yango kaka wana etali nga lisusu te ngonga ngo boyebi yango r nini wana 3h du matin donc 3h bino bobandi kadi teyaki na basisuno awa bokitisaki nzinzi moko yango limemisaki bino nga fucking kong Thank you.
Sufia okilin twanzenze sikoyo topesi ndela paya ye mei konta mazali kotuna biso ye ayebilika ata yo bosani kasa kobenga yo akotuna likambo boye boye ah papeza laki boye boye bomo soki muntu ayebilika mbangote akotuna ma jeje koni ma mo papa tozongi sibyo ndela pote
sina mai.